batei bazo laksa bino lola mais bazo bombela bino secret difficulté za na mukili mukili za na bampani moko soko sakani roko pengwiso nzambe molinga ke makasi à partir de conjoncture otengami ndena za bitene na zo sibenga sala makambo kutoleka vaseline tantonge ko za fixe ba chinois na bito so comprendre or mama na yo ayebi mukili ya avant yo akopesa ba directive faute pour lingo koleka batunyonso mais yo ki mama na o mabe pesi ko pesa ba camarade boyaka kondiba ba mama so ko mitro taro landi ba troko biso na manette benjo ko scroll na ko memo na bar na ba $10 na ngolo ko la pambu po kanga na ndobo bien tango zoka zemi mal poids osika na zemi tango nzale ko le komoni esuka le mama etelanga mwana na zoya de pesi mama zo raison trop tard o komona na quartier ba église 10 moko to mi bale ya bien 8 ba ko luka mbongo lokwa Paris foot na PMI oh na le bano polele ou bien winner. Comment yo salisi église matin malungé ça te kaka na prophétiser le yo comment ba prophétiser la mutuni prophétie za luka bomba batela nzamba sa bo lingi concurrence donc moto kota ba cimetière avant comment tata bomba biso 13 salaire neti le lokutu ba fouté bien té mais a koufité a coller anuni yo za na mbongo na acha 24 000 dana ba $100,000 ba voyage les réunions mais les gars 5 a koufi parce que comment sécurité mbongo bombi bino te loko boluki ngomba ngomba bocholi batu banuna babonga te me ba umeli oh so za na mbongo fo umela Congo 2022 so za so bokotika la oh l'air moko kenge ba influencer ote passe koti partout ko lukela yo vie za na mutuna yo ko kabela mabe na batu te soki na suite za tata mwasi lokuta osimbiseki nanu yo pa yo ka kilo so ntelo yo yo na yo o memi fi na ndengo lingi tozana payer passe ozoma teke misale ezate na aveugle mona tazo sentir que passe eza ba changer côté ba simba taba memewa o sako bongite nzamba yebi yote ebele bazana bomengo ba yo komi jambi ka kutu na makambo msusu esale passe atiki mbongo mais l'église parce que sont komi na mbongo komi à l'aise faut enseignement soko moni pasteur azote makambo mbongo mingi l'église moyibi na lobia ngwa majuscule on dit mangate okotika la on dit mangate na loba no clair pasteur tie bandimi lola oyo mate kotiye akwa ko pesa mabonza sa oloba ko landa mobali te to ko landa mwasi te po kiasa na famille talaka bolingo seke lingio na vérité ngana ko bala mwasi te po basa na famille mbongo na bikeso na koto na konginda mbongo non mibali balanda basi po na mbongo na libanda ko bank sabio mena kati ba pesa ke valeur te po babike biso ne to sala abonga na oloba no clair kena mabala boko mona mingai soki po za mwa soki landi mobali na profit mo ko mobala ko ma piaka ko refese ko linga ke bien te soko lingi mobali na vérité ate bolene to ko ndoka ngutu mawa soki boliete mo funda mobali te mabale belé mibali basili valeur na ba famille ko la basi mobala ko changer ça okende église mais ndeko pesa ke honneur ti atambula ke swaka na saka mabe mobala fonda moi ça funda ngate famille moi si ba yaki ba beti mbeba makambo na beta ke jeudi te moi ça solo ye mobala changer binoté église au prier bon ça ina mobali muke passer à soka masolo nyos na est-ce que passer la tiens que litoi est-ce que likamni ba la prière yondo ebi komi kita te so mobala za na mbongo te opesa ke valeur te so za na mbongo so benge mon amour ya John mais so mobala za piaka John azo ebate babiloko tu ngaso na lingelo ka liboso mama entretien ngata na za kofo bomanga sili otolo makamna yokanga okama ga $10 ebimi mama sala wenze na kotika na kowela tena cha mwasi alliance mais na mbongo ko bomba libala na venir te jamais mbongo na ngana balelo mama yote ka benga na kene voyage to matsa malembe bana bakola se meto sa mariage po bolingo za ngana yisa na PTT te ya baninga bien la ko bali te za mwasi te nzamba combien de bateaux nzamba lokota bana bango ku ba sa mariage te bakoma pe yayi butei mabe te nzamba pambola Johnny Joyce TV chaîne mo kitoko yanda lisofote bosonja bolingo la misema pana lwende nyamaza masira kasomo te mwana masopa na likinja azalia wana Johnny Joyce TV télévision awa babi ba gag ya solo ba mission ya solo ba théâtre ya solo ba film ya solo ba télé réalité pe ya solo makambo bio bilo boninga botala boko retrouver ngo awa na Johnny Joyce TV. Merci d'autres beaucoup à nous suivre sur votre chaîne Johnny Joyce TV. Vous s'abonner massivement. Simple servante Amino Sarah Bamba toujours na plateau. Anazana pour nous yambela bino bat obolinga mingi bulela ki trop pasteur John Tozana e awa na plateau nanga Willy Ngobo soza d'accord bo panza so image to meka muke ko sola
makamka ya mboka ndenge kene na Pasteur John te bakosola makamu ya mboka. Bonjour Pasteur John. Bonjour ma sœur. Bonne santé. Kuna kutu Dieu est bon. Base. Pour ma base. Et puis que mboka mwa boulot ekeza. Mama mboka ezala de boulot eke depuis kala. Ko chango kate po institution nanga lelo. Yokanga. Ko prévenir yo moko na danger eza lokola mutuka. Ko wela ko chango na parking ite po mone uti magasin. Vérifier na essence eza na kati comme sangati na voyage. Ko ya mukili eza faute ite nzamba tikio nanga privilège. Problème eza yo moko faut gérer yo tisuka. Mama ko botanga na zio longi na yeme nyosa ko bisanga na koka te. Na koyoka mingi makambo ezo tungisanga na zomena ngo clair te ongama ona pesa ngo indépendance pona zo kimia. Na mto so comprendre. Omoni batei bazo laksa bino lola mais bazo bombela bino secret difficulté za na muki. Mukile za na bampani moko soko sakani roko pengwiso nzambe molinga ke makasi à partir de conjoncture otengami. Yo ngati bato bakota na minzala mabe balingaka nzambe te balingaka. Yo kanga bien. Ninge zo sala. Bo expliquer batu mabe mukili. Mukile za lisuma te, mukile za bien ndenge nzamba salongo sala. Avant longwa awa foza na mukili. Comment batebi ke boya mukili. Okoboya mukili comment na place mukinde bomba kanzote ume la pose amela kokota lola awa. Soko so comprendre nga. Yango moni problème eza boye. Ba komisi bato ebele ba paraître à partir de mateya oyo ko tchabino na caisse. Obi caisse ko kangela. Omone ko zana oza mutu mukila te. Oh. Na boite oui. Ndongo sawana bolanda biloko mukilité za passager. Landanga bien. Bolanda mingi ya lola. Mais lola izande promesse to kokota soko tambo na kobanga nzambe. Mais pona ko vivre comme na maela ko linga nzambe faut na sanfa na poche. Po sans frère ya faut bima o luka o batela bongo konje peso kimia. Na loba no makambo par amour. Ko kene na begizo te o ya kabiso to fula ko mata. Faut église. Wane bombi misala molili. Na loba no clair. Kende église ba ko bisa yo linga nzambe tambola na vérité ndenga sengi. Mais ko bonga yo moko fo luka luka ko sala longola soni. Ponzela nzambe sa humilité. Soko zana muto ko personne vite banda ko teka malala kanga suki sala couper couture sa mutu na musala. Soko si mobali ko lande pona bisengo te bombongo lande mobali na vérité o nyosa ko bongisela na vie ndima pende koloyo. So ibo mati bien so bo mati te suka place limite fiesa. Mate yango wana. Boye bisi batuka nzamba sa tiko tak kuna ba priaka te ande bien. Combien de ba pasteur ba komi ko mema bien na kima na makambo ezalo ko la kermesse. Balaki soto pa ko la vaseline. Vaseline eza pona ekobo batu basalaki na modèle na bango. Eza likamba lisumo ko betela ngo tolo te ponga pena na masumo na sala ka boyebi te yango batami. Na kotika jamais ko za la champion ko chola likamba muninga take ngape na ikelamu. Na loba no clair. Nde na za bitena na zo sibenga sala makambo ku to lika Vaseline. Tanto ngeko za fixe ba chinois. Na mto so comprendre. Yango na biso oya pengwi si tu soka yeba na bokela mawa. Pourquoi batu bakoma ko tenter ba passer na batiki ba musicien na ba théâtre. Kala ezali soko za passer batu bazo silika mobola. Sapato a passer ce que na coordonné so ba vieux pas ça na lingi ko tonga mena ko simbela wapi pona simbi yango bisika nyonso. Lelo commission ko za passer batu bazo wela lo ko mutachebi na match ya to yamba. Obunga begise bebsi passer te ba sero ba saka mukemke. Alléluia daddy. Bino ba daddy. Nde yango. Bolongo ko banga nzambe bokomi bafana mote ya mote. Yango komi lo mote ya pengi begise siliktina. Ngana ko sambela pona mote ita. Na osambela pona kota lola. Na ote o vérité. Difficulté ya vie atokena ba pays nyons. Lipe kwa kana mapatate. Soko lukito bombi to ko matate. Bino lo kwa bolula makamba lokumu. Misala papa mba obiso to linga ko tambusa mai koteka kishaer ki porter ki wewa bolinga kate. Bolingi lo kwa botanga ki misala ezate kaka français. Français bozo hollande zanga mbongo boko suka nango wapi. Biso to bwana biso makama minene. Netinga. Soke simbite na kotema na rabis. Kole yaka na 207 na kokitsa na mutu. Na kokena ngo pasi moteur ko mate. Tant na kokitsa mama na bi merci apenga 500 francs. Tant na koleka na misu no ba tala bolole oyo. Na bimi bolole pa na yo me na bimi tili pa nzambe pona boko lukana nzela mabe. Na van normal na nga bimema me pesinga 100 francs. Na zane konzolo bi na kokoma pe mutu. Na catégorie mbongo bimela nga no kuta na mwasa ko linganga tane toko lala. Bolinga ngote. Kaka ngai na ngai ya kosela ka peso ya te ndebo komi ba jaloux motema mabe ye bokomi si batu nyonso binemi
bokomi na posa bapara basomba bandako bakufa mpo boteka bokende bapoto donc anti soko luki te na poto oza courage na oteya bajeune na lelo balingi lokumu koleka nzela lokumu basi mibali kaka android ngai boye comment mwana mwasi azoboya tolia bapara na ye babota ye azopesa confiance na tolia camarade mama kutalingini biso mama azokamwisa ngai ebi ndenge monde ezo évolue te or mama na yo ayebi mokili ye avant yo akopesa badirective afaute mpo alingi koleka bato nyonso mais yoki mama na yo mabe opesi confiance na bacamarade boyaka kondiba bamama soko komi trotard olandi bato lokola biso na maneti benzoko escro nakomemo na bar na ba $10 naka nango lokola pambu mpo kangama na ndobo bien ntango ozwaka zemi male poa osikali na zemi ntango nzale koleka omoni esuki ale mama etelanga mwana nazoya nde pesi mama azwaka reso trop tard mama koboya koko te moye na lero basengaki ye te mpo programe ndako eza manka biyaya nazoba no polele soko otemi mpe na zema liboso te okomona kokoma ntina deuxième bêtise ntango okomona polesa mwana makambo makasi na via lelo kozwa su mobala mibale soko kwai na fo poule okomi na deba na de tata condition différent nde omona ti okabi ekei naoloba no polele yango moi na kisasa mwana 20 ans 19 ans 16 ans 24 ans soki ayoki toli mpenza tala ye biasa abota pembeni te ya ye oyo awoti nanu te bayokaka te naza nanu nayebi bino Congo tala soko ndiminga na oteya yo original keba na période tokomi lokute ye makasi ekoti tina baeglise naoloba no clair okomona na quartier baeglise 10 moko to mibale ya bien 8 baya koluka mbongo lokola Paris futi na PMI naoloba no polele ube wine koma yo osalisi église matin malonge eza te kaka na prophétisele yo komo baprofetiselaka mutu ni prophétie eza luka bomba batela nzambe asala koma prophétie komi na ya pa na okotanga na bassin te na maki mosusu na TV bafi baotikala mitakala sukola bango bokendo non wana eza kibo magie naoloba no clair pardon omoni lelo to période likola pasi bokokaba vie koma bato akala babonga te bapapa banuna koleka bino boza na mbongo me bozokufa avant vie apressé bolingi concurrence donc moto okota basimetière avant koma tata bomba biso 13 salaire neti lelo kutu bafuta ye bien te mais akufi te akoli anuni yo oza na mbongo na age 24 okomi dana ba $100,000 bavoyage leur nyonso mais koleka 5 ans akufi parce que comment sécurité mbongo bombi bino te eloko boluki yango mbangu bocholi bato banuna babonga te me baumeli so oza na mbongo fo umela Congo boye trop pressé lokola tata abonga te nakoyoka toli na ye te lokola tolalaka na kikuku nazwi camarade azalaka na ndako ya chateau so nandi toli na ye seke nakobonga mbangu nakokende kuna nde oti naoloba nomena tala 2022 soko oza so bokotikala oyo lere moko ekenge bainfluence yo te pasi ekoti partout kolukela yo vie eza na mutu na yo kokabelaka mabe na yo bato te soki nazwi te eza tata mwasi lokuta osimbisaki nanu yo mpa yoka okilo asongisela oyo yo na yo omemi fi na ndenge olingi toza na pays ya pasi ozomona teke misala eza te na aveugle amona ata azosentir ke pasi eza bachange kote basimba ata bameme wapi yo ozotala nayoba nokoperte yoka pasi ya congolais jeune congolais soki aza na nzala azangi mbongo ale pays ekomi mabe aremanyema tokosala marche jeudi fo tokutana na rond point simiseka $10 ndenge kobaluka kokosa bien otala masa nzoka ke ba er wana orebake pesa mabe te na kisasa ngo pe koma place nyonso ka kocha bakiti so poko ekoki koteka place ezaka bakiti bocelaka nani misana Congo eza te me masengezo sila ndenge nini babalelaka na tongo nde balangwaka na pokwa oyebani mboka sakana Pasteur bameme so badepute olela merci basupporte mpo tokumisa ekipe mama likambo wana sina lobaki ezopianga na pasi yango na soki kokumisa Congo foza motema monene est-ce oyebi ke basupporters nyonso ya Congo baliaka ta un pays te soki omoni bato nde baonyokoma na misala surtout bapapa baboti biso na bayaya mama naopesa na bayoyo kanga oyebi ke bapapa ebele bake bapassion babimi bambongo moko ata $5,000 ekomi te moto anyokami na Congo pendant ba 40 ans na mosala azobima na ba $2,000 mais aza na bana 6 mais okomona bato boko na likambo apamba 30,000 à chacun yokanga bien et puis organisation nango resala malonga bosali ke mbongo ebima ebele mpo boescroquer exemple nzembo bayembaki avant match bakoyemba ngo avant to après qualification comment bakebimisa mbongo bayembela pays sa baqualifier so boyembelaki nini erreur ya Congo
nayebi si okoza na ndako eza na bomengo soki rigueur eza te buzobe kozala lokola ndako ezanga mbongo mais so bwana rigueur ata mbongo eza te bana bakokuwa na respect kobanga tata na mama po so tosakani fimbo ezawa omutala batata mingi te bazaka na mbongo malonga te bakolisa bana bien bekolo mabe mabe me bana bakola batanga pourquoi papa azaki na esprit ya bana bakola bien na bana vérité Congo ebungisa rigueur Congo kotosa hiérarchie ezaka sute partout kotambola même na nzela omona ba jeune garçon solo ba bêtise libosa ba papa na ba mama na kacha bis comment mwana mobali sa puis ben mwana mwasi oka ninya mama na yo na miso ba parents ata papa bota ote soko lo bi bêtise na miso na est-ce que tamboli bien ma babe tozo récolter combien en Afrique civisme ekufi bando ye banzambe comme un poliko banga batata nyoso na ba mama ko ba sambela kati mama ko sambela kati na kotindele moto or na bible le biso ko bangi ba hiérarchie mukilité wana danger na ba ina bo pasteur na ba no makama mike ya moni ba église belé bo pena ba critère ya côté ya te les gens la chauffeur à l'équipe na prince mais ça permis faut que nous cours bien bateau sakani dodani wat faire des positions et ça wat ni ba chauffeur belé nde batumi ba ina vie donc moni otolia pété na fungola 2022 moninga na ko kabela nga faute pa mutute paro basala chez biso nzamba pambola kitangane na kopesa nga raison moi si nangana bana eza ya na mama tene ba pianga su chef nga mo fone ba ko gérer nga soko komi na mwana salaire malonga eza te dosé buzo balibanda chaframe komela tika na buto imoko polongola mabibi kokota kasu mbongo na babija masanga te po baningo bazobetelo maboko mukolo mana kobela maladi to yo ko reverser ba kotambola pembeni ba choliyo ba kobosa na ko langwisa ba ko matala bolola batela ka to menanga sisa mbongo na masanga kisasa na lo ba no clair bandeko na propre ba pesa ko valeur po ya kana 100 francs nous sous azaka bota simisa mwana na famille au moins na soko yeka ta 16 okuti mwana propre wana balingi ete loko yaka na 100 francs ba bénéficier na kolia na yo to sa ele mwana propre longwa musala vanda 3 mois batimbela ko sala kate okuta mwana ti 17 nanya na masoko so ba mona komokosa nangana longola mena ibitera ye babi ke so longwa to ko sa ne peni nini o mboka un grand merci à Candice Diwaiti, passeport rouge, États-Unis, le cœur de Jean-Marc Marcus, Sayo Makambo Ezali, Pichu Lobota, mon frère Nanga, le cœur de Coco, Kwema Tukanga, Paris, de Paris, Biscotte Mala, Bof Nangai, Natacha Makela, je te salue. Pasteur John, au Sambel Pona, Poutine. Pona Poutine. Non, Sambel Pona par rapport à quoi? Jamais. N'a rien à voir avec hier. Guerre ezali bino ba pasteur osambe ate tolo na se pour makamone ka alo banayo boye batina boyela na mukili alo bano clair soko yebi tina oyela te okobima inaperçu alo bano clair soko contamena liste ya musalo babengi batutata boze belé kofuta matena suka to ana l'air oyo contrôler nanu yo mokokolo yo kotala ka makamba pays te wana za makamba nzambe kolo mokili aya abikisa batu nyoso na banda kwa kota to bakengande Jésus bobika bika jamais oya kutana na nzela na ye abikisa o pa kutana na nzela na ye soka répondre clair to kombe aleki na lo bano clair na vie foyeba Poutine asilika te talinga te problème na ngai zande ngana réparer na kolo muki makamu na ngai ko simba soki ngamo na pesi nga réseau pe respect bato ebele bazolela na Congo yokanga ko bonga na bito zamba million bakoy komona na ba million bato ba betelo maboko ba bangi mais na vérité oza mal à l'aise koleka mtatambola ka makola zo mbonga bibamba mazo vivre bien na mwasi na bana koleka yo okola na ndako etage bato betelo maboko mais ndo zo kaponya malunga te okola na kikuku bazo mona ko so kema na bangungi mais ndo zo ka kimia po défend mutelo ko to ça à l'aise okobala na alliance mais ndo ndeki mobulu za na kante ate yo to mwasi moka saka mobulu okoza na yaka to fanda ba mona ko mutu moko pa mondira za tina te mais ndo mwasi na mobali babanga na makasi mais nan balata alliance te boy ba ko te ya elo so mabino bo motema pressé ngana ko sa concurrence na ya ndenge na ya nazo te na tena ni nyongo na nzoto na ye ngamo ko kolonga so ina jute na ko tana ni kaka alors ngamo na forcer simite ngani kerezo kamwa et comme le roi so kufi pauvre ndo keli fait le comment mawat faut enseignement o sa ko bongite nzamba yebi yote ebele bazana bo mengo ba ko mi jemi ka kutu na makambo msusu et ça les passe à tikimbong. Mais l'église va se faire que sont commis en bon commis à l'aise. Faut enseignement. So comme ni pasteur azote à makambo mbongo mingi l'église moyibi.
nalobi yango majuscule ondimanga te okotikala kondimanga te naoloba no clair paster tie bandimi lola oyo mate ekoti ye akoki kopesa mabonza sa oloba kotalaka bato na parence te mate eza lokola bar oyo akoti bar jamais leka na piste esalangwa il faut oyo nano melo olangwa le piste ekomi kitoko yo koti mamo bando bina sa omona bafoto ebele yo mema mutu amelaka masanga te na bar akomona bar mabe mpo asomona tokoma komi na desordre mais soki ameli alangwa akomona bar eza kitoko boniko oyo tobungi mboko oyo. Un grand merci à Winnie Lucevi, maman des 3 poteaux na poto, Dédé à Boko, de cœur descendre à Boko, on a eu ça, marraine nanga, marraine nanga, puis tout le beau tanozo et bisayo, poto na poto, bazalunde bakonda. Un grand merci à Tracy Tassi Perside, je te salue, Jonathan Maemba, je te dis merci. Kombozi Didier Boss, le cœur de Christelle Makela, Kombozi, maman des 3, Ngouli mère des enfants, pasteur John Outi Poto Ozonyo, nani? Nai nanga mokonga yo. Nai nangai. Na kendeki nanga. Nalobi na yo. Na poto poussière réseau soit na tipolo pembe zo bebate. Nalobi boy na kendeki nanga na zongi nanga. Ngina lakisa oni nini? Na enda muna ya mobimba. Ngai yo. Ba refule te baka kinga ngai yo. Problème nanga esa ki omoni ngai suka nanga yango wana. Conseil nazo pesa yo. Kosala 1000 voyages na rien à dire. Kokende ba voyage pote belebele yango te. Kozana ba millions yango te. Yebisaka mutu sécurité na yo moko tioko maliwa panza. Tala, na loba no clair. Tokomi na l'air oyo botika kwa mvie nyoso so pesa bino mwiso. Okobo malibala no pamba likola mutu oti poto nzoka nde ba refule ndongo lobi tato infantile escroc. Lingana no eloko moko lingi na motema sanke ozana. Apui baba nenti. Na loba nenti ndeni. Kolanda mobali te to kolanda mwasi te po kiasa na famille. Talaka bolingo seke lingio na vérité. Ngana ko bala mwasi te po basa na famille mbongo na bikeso na kote na konginda mbongo. Non. Mibali balanda basi po na mbongo na libanda ko bank sabio me na kati ba pesa ke valeur te po babike biso ne to sala abonga. Na oloba no clair. Kena mabala boko mona mingai. Soki po za mwa soki na ni mobali na profit mo ko mobala ko ma piaka ko refese ko linga ke bien te. Soko ni mobali na vérité ate bolene to ko ndoka ngutu mawa. Soki bolie te mondo funda mobali te mabale belé mibali basili valeur na ba famille ko la basi era lesa ka o bien obetaka lisolo na ya malunga te tango komika na piaka mama est-ce que maman ndatine ko bala mobalango comment tango lia ka bebeta lisolo te maman tozolia bien suka mobale jamais basa ki sasa bozo wela ba honoré bino ko kende libala bebi guerre na ngote ndenge zakana ba changi libala za kanga mutem simba te conseil musu mobala ko changer soko pese valeur non boso honoré mobali nangeza yo atanga te soka ye lokumu mobali fait ça mobali ko bandeni ko lingi mobali ko ma ko lingi à partir ya conseil ayena 10 000 francs orocho lobite papa 10 000 ozui soto ke nango un mois na bana nde ba komide e ko simba te pianga na banda mbongo na teka pona renforcer yo e yango base mutu zeza papa ndenge za bo etika ndeko nanga tia $5 ko pia ete $10 $30 pesanga tala mine fa bana tikala ki boy au moins teke mona zo diminuer abanda beleki na ressentir yete to baksa linzanza mili kitoni to poussa po mana ke akende c'est ça mobali soka za piaka ko pota ke na famille na lupangu teke papa na lo banoma kamba mitala eza école mobimba libala mobala ko changer na prière na butute mobala ko changer ça okende église mais ndenge pesa ke honneur ti atambula ke swaka na saka mabe mobala fanda moi ça funda ngati famille moi si ba yaki ba beti mbeba makambo na beta ki jeudi te moi ça solo ye mobala changer binoté église au prier bo ça na mobali mo passer à soka masolo nyos na est-ce que passer la tchèque yo litoi est-ce que likamni ba ça la prière yondo ebi komi kita te so mobala sana mbongo te opesa ke valeur te so ka sana mbongo so benge mon amour ya John mais so mobala za piaka John azo ebate babiloko tu alors mobali tanga zo timba senti que moi ça la ndanga na profit au moins na comme timba ka na lo ba no clair et loko na fobo réparer bozangi mabala pona ko sanga mibalité boyebi ko vendre na mibalité bo fana lo pang mobala lambité 2 jours moninga zola mbato so lipeka so kwa kinzonzo bando beta masolo ndako na bino pana bango nyoso kwa livraison mobala ko ya kucho pa moninga mwasi ofanse na makolo so bomeba silo kwa ba makaku mibale ta kolo mobala bezo sango nini ba ninga musuba répondre mobile na place na yo et ça la katin ngaso na lingelo ka liboso mama entretien ngata na za kofo bomanga sili o te ola makamna
yokanga okamaka $10 ebimi mama sala wenze nga ngazama naloba no propre ngata bana ba 10 kotala bana te mono alalaka noki te tokotinde congé pa ya na nginga na photo zaka libre on dirait terrain cage bana ta ba 6 saka na tendresse kotindela te bana batielanga fufu na mesa na ndozonga retard parce que kolamba pe soso tini mwana tielanga gwe komi loka ngai pour apecha kolia exactement kolamba biloko moko ezanga musuni tango ko servir nga chérie obi kende ndu na mindundo telo pe fana sa tu bano ko linga kite maloba du ser na likucha pondo ana etenga mesha fona tombokisa ndako na pesa ba piste mobile alingaka mwasi à partir ya kia ya nini azotala modèle yechelo lia mbimbi mama na loba no vérité ya vie kokaba vie na ote na losambo lingande makamunzamba sengi otosa na pesa kobanga ka ba passer ebele on a biso original tala esengo mona ngana prière na butu na tongo metamboli nga mabe mozo mona ngana kota kanya na biminye menzo na zotambola malamu parfois enseignement so moni mutu moko ayena pesi mbongo en église sombi bakiti na mesale wando présenter chaque jour on dirait communiquer botala muninga asali kaka 6 mois nzamba asali bino ba 4 wando bokitaka mitro kama mabanki babungi ba passer ebele bebo sambisa batu era mabonza batadola maboko widoso kwa ba mini fa bole kambango balo kabisa DCC bazo wela bosa no kibozonga no kino kile kitobeza communiquer oh nzambe nanga nalo bana yo tomoni makambu ngaso na lingaka nzambe te nde mawa ya umwe na vie conseil gratuit tala soko moni mutazo linga mbongo makasi na ozongela keba na yi luka mbongo sepela na mbongo mais elanda yo pe na eloko mérite pe la elanda keba na oloba no makambo solo ko forcer limite ya vie na ote ezana a oluka mbongo na ndenga se okokota bikota kota na oloba no clair ngana luka mbongo pona ebike mbongo eza bien mais na forcer ate soki eza tena bomelango nzoto comme c'est comme linga ngambo te na linga ndeko za la piaka te fona kota na musala moko ataba kokololanga mais na mbongo na tia na po kimesa nini eya soko ebinga te kana zo kama bino bataki sasa meme na cop na kokate meme na bar très bien balingi ko sa lelo ko kabela mbongo abetelo maboko meme na bar umela la saka ndeba bikaka cop toke makolo tisa no bonto za cop linga na nyoko mandenga nyoko ama afo mutu bagoy o meme na cop bosali soka zuma $50 30 la musa suna tongo na soka tolo pasi lo wana soki budget fo sila na bonga bandira sulo bolole mutabenga matabonga yeyo éviter ye tamulanga na muta ota $50 5 era sala muki abi ke weza période nanga na zoka telo kwa te mona ni na profiter chez ma vie tabazanga bomengo masaka na banque ya bomba mbongo na ye matiti pour tabalia ka mingi akota na ba poche elle ba ko kangelanga singe ko mukuse ona bomba ina sani mwana konda zana maeli apeso ba shema muke amananga na kotika la kowela tena cha mwasi alliance mais nazana mbongo kobomba libala na venir te jamais mbongo na ngana balelo mama yote ka benga na ke voyage to matsa malembe bana bakola se meto sa mariage po bolingo za ngana yo saka na PTT te ya baninga bien la ko bali te sa mwasi te nzamba combien de bateaux nzamba lokota bana bango kuba sa mariage te bakoma pe yayi butei mabe bokom si makokinyo somoko to moninga na yoka biyoka yokate gana banga munena bible te ato saka nde bible pona biki ato mwana munena kwa sanduku na kate saka na des problèmes sala mala mutika mabe nyo se fimba ka exemple pepe sabiso courage ou élément yangani so comprendre c'est qui matolo pe leki yona biso matolo l'équipe pas bato balingi facilité soko lingi facilité ko bima ridicule na ba no polele ko tiaka vite ko yaki lokwa spectateur muninga na terrain soko toki na terrain te atola ti médaille moko te kama te po bamona ko ndenge tokaki na terrain te na lo ba no clair na vie all mato kita chaque mutazana rôle likamba ko simba na vie na ye na lo ba no clair nzambe soki kimia saka pona batambongo ndeso babola to saka na kimia te mutu to saka na qualité ya kimia ndenge nzamba chela na lo ba no aw mutu muso mona zanga mbongo bota bana 8 au moins na soko tali modèle papa touchera salaire et balani tena ninga ko bomba bana
mais ce que tu as vivre tu vas les étranges par rapport à Moutasaka na bana mi bala les kambongo mais tout bana ka pas moyen na lo bano clair na vie loko zo bo mabino boza motema trop pressé faut yeba que tito za wa mutu na mutu ti aza nzambe nda sala yi omoninga na lenga mutu te pona bike nzambe nda changa na bebisa na bongisa so na komi tango alinginga par na ye asala ya kobomba nga eza nga moko nde na lukela nga siko nini ko pesa nga effectif ko za na reso bomba nga ti liwa mabe ya ba kinois ba lingi ko luka te kinois memenzela ko pa ko sidika kinois na kisasa koma ko mona ka nyoso ka pays na ye moko pa bima na tonga ke no beta ko na ko lukela wapi pays nazolo bana yo komanga ina tambola kana ko bunga te pona ko tia litoi mbangu ko luka makambele ki minene ko lika kutu batu basala ka mbongo champion mais pona ko luka vina nge bonga na luka jamais. Comment mutatambola kamo ka bunga kate mazo kende kisi dimanche seigneur l'accent direction ko bonga l'accent direction ba l'accent direction yo bité ko bon en tout cas Congo na mawa yo kapé boya to chabino maboko bato bazo senga direction ko bonga obi ke na loko tamu seketa osala ngote mama banzinzi nyoso mona kana sani tango liaka ba na mesa ba uta kana quartier wana te misusu ba uti yolo koya ko pema ti bakutani 4 afa matana sana za deba o terrain na terrain nga terrain na ote lia muke ko tika non on va ba mati tango ba dame si maso so malamu ezaka na choka dimanche na ta so za yakuza tinzi pe malem petit quartier na lo ba no clair so ki ba nyama ba vivre na tala o mani ba nyama ba vivre na mbongo te mais ba mona ka difficulté a fi makasi ko le kabiso me ba lera na facilité so ki kota facilité za na kaka bongo kota ko somba o kabeli yo nanya simbela o yo momo uzano makasi na ndoto poza courage mama bote wa lembi mazoteka makala bakoni fufu mais aza fatigué mazonu ka kinaza la goigo était pour danger na ngamu keza na kati bongo yo en plein âge mama tolo bani po batia bino olingi nzamba sa suni na par na yo biyo ma osala ya tika osala pona ko lukela oyo ye lususa ya ki beba ngo ya ndenge ataki simba kola kate mutu evimbaka ba congolais okondi manga lelo te omoninga fome ba wolo langa na zabi senga fome ba wolo langa na misale zanga tina na pepi wese kena tse sans na poche donc ça na valeur poso na pepi wese na lemba kota na ba wolo linga mobile akolo be misala pa pamba oui na sepo na difficulté tant na koza $10 na poche tant na koma na matete na ngaba na yolo na bumbu na ko ba kena to pepa na ko ta mndeno so ba penga valeur te so na fana melimu ngimaka masanga na masala kina benja ko boyanga aba mutambongo yeyo na vie eloko bomi bino bolingi lokumu sako luka bolingi ba kombo ba titre minene to zaki famille omoninga kombo kingani nde yanga soko landi lokumu ba titre no kwa salaka nango fandaka pana bakoma ya kweya okotika ko kufa ko tala na mapeka lokwa soso abungi nga na livranga lokwa livraison na komisa kisasa kwa na bungi na ngola soko ke na mboka mopayo ko sa misala nyonso pona obike muta kotalo azati ndenge na komisa kisasa oye banga to te na zo bundela nga pona komi pembe na konuna na kosimisa nga nani soki makase sili eloko esangi bino kaka nazana na ba 35 ko vivre lokwa beba 8 ans la fufu ndaka chaka baleki kaka ba benga na ndako te me bunda ta pona tina yo na lo bano polele elo esangi ba kinois lokwa la nzamba ezo sambelo za mutu mukila te so yo kana liba ka 2022 ya bino batutu batombola ka kiti na bible rema dadi yelele yo omboka sakana omboka ebele mapungu na banzinzi bazo pumbe susu zale lekelo ko le ezangi mapeke ko mikilo bafandika na soka basoso na lo bana yo tala na bututi 19h30 ndinja koti na yara bangungi lokwa na tindeki tena moyo na sai repêchage kana tala benzinzi na ngungi beba lukani na tonda ina moyo tena koti tina yara bangungi perturbation totale soko sakanoki na lo bana yo bambwa ki sasa balanda su batute batimbeli kenda ko so bombanga baliaka te mena kangela bango wuwu ezate omboka so yo kinga ngamona kimbwa moko kuta boti mwana tura liboso bajuba mbwa bana ya boti ya mbwa bakolo ndako bateki ayo ko sose mami balena tala ka mbwa tan komi munena bimili banda le matita sopise zen mbwa sali ya fortement atimbeli ke na botela ka bino bana boteka me bolesanga kama mabe turo na ndimi na bana ngana mbwa revendiquer droit yo tala omboka na yebi tala alo bano makamba solo
biso tozalaka na mbwa moko boye soki mili soki miki mbwa na timbelaki jo azaka piakere ata na benge na masika ayaka te alingisaka mokila telemi me mwana moke omona alandi ye mbango patimbeleke sani ya petio soki naza nadamaka awa me oyo aventire oyo banda kona monake mame mbwa atimbeleke nga mona banga mbwa atimbelingani eza mfutema te rien mbwa atimbeleke ja naoloba no bapolele secret ya vie eza kaka mama naoloba no clair vie eza na bata mort eza na aire moko forcé ozwi te me na vie soki awa esimbi te kende awa awa esimbi te kende awa okopia nga raison nzambe akopambola naosukisa awa soki nzambe apambolaka bato église nde bato tu bapriaka babonga okosambela te me nzambe apambola soki otosi lwa nature eloko esangi bato ebele ilela libangabanga kende oluka te sala boye ngai te mobala asimisi o $10 ozoyela kotia 3 nzungu na moto ondira anniversaire ya mwana wape na frigo te bokobomba kaka lokumu sango ekende na ndako makoko tinda sani bongo mama sheri bongo yo komisi ndako wanishe bolole oyo naza mobali no nabengana oyo yamoninga so mwasi alambi pena misuni etikala ata alaneke na otango yango na butulu kwa puku elali mitano nakomi na likala mpo ndoto ebungisanga te sakana yo trairi nga na ntongo totala napesi mbonga soso na ntongo tyela papa mai ati mwasi mabe ata nalobi te nonisaka mutu kaka o mari alingi libala te fo mwasi yo bino bokotika nde fo bomela tinga mna kokende fo bocharge nga beto afufu oyebi vite yo balakto nyonso na libala basi mabe okopia mbonga biloko sani ya fufu ozoningisa fufu ezobina na kati ondire bili ape na peso su 6000 jamais donc moninga mobali tala balango mona makambuko ngana ko peso 10000 okewenze baboyi 7000 okozela muto wapi franc congolais dollar ebeba okochange naye yo moninga mobali papa mba ona ngana bi livraison faut mena côté lango malewa yo moi ça sert à kana memena bambonga okufa abamba ngona kola nzete oso fula mbongo lokwa libaya na nzela okoyeba yo sakana oba ibalo ngai onyokolaka ngai nyokoma yo yo bishema te na pesa ba pisse mobile et puis jamais ça ni atate kokokana na mwana ata mwana koli ndenge nini ça na tata fait ça avantage yo lokwa na kina bango fo livrenga na pesa ba pisse tala boye ba valeur libala mama oza cours professionnel ata bolambi te bozana na mobali na nzala sidikele pasa mobali nayo so mnika ba beti porte kokoko keba avo fungola porte kende tala kita lembulambe luka kira chana muno fungola porte longia kose yo se bata famille mando ibo retard mabakunyo se na nzungu esi esili diganda kuna na kilo yo wana masha malamu yo Zamba pambo, on comprend les jeunes. Avec d'abord pambo ingala et le mois passé à John Toromina Souka, Kevin Nusala, m'était ma maman, passer John Toromina Souka, Kamite Totikayo, et mon pont à Johnny Jocks TV. Zamba pambo la Johnny Jocks TV, chaîne Mokitoko, yo mo repete tantine. Sarah Bamba, où mela na makina simabilité sana. Willy Ngobo, basse na caméra, batutu bazala kia Zamba pambola. Yangande Koriki Manzaka, base, Papa Manuel Miyuna, Batikayo, Marco Loco, Moubala Blessing, base, numéro Nangaboyebi, plus 243, 84, 75, 18, 112. Vraiment, Nzamba Pambola, na lela binotu fort, vraiment, base. Bisopeto lela yo ya mingi la bamba traitant Nzamba l'opposo, ngo garder toujours l'opposo na yo. Chez la bamba traitant, azo traité ba l'opposo ya couleur nyonso batin nyonso azo traité yango. Deborah Bamba, je te salue, mon papa Doris Bamba, je te dis un gros bisou. Hein? Willy Ngobo derrière la caméra, Mobala Mbinga, mon la mongala. Je n'en Nzambi Mwana Deva, les grands réalisateurs, Ozangi image, Big Machine Passeport Rouge. Willy Ngobo Mtapalolara image. Un grand merci pour ça là toujours wana. Bon s'abonner massivement ba o nanu ba s'abonner te boningisa ba ninga bola msabango ba s'abonner na Johnny Jocks TV pour bo ratarate ba news ba actualité to zongela susu pasteur John to sekali susu na plateau zo atoli a pete salela mama ndaku atolambi te chakirda fongola porte na rosé la Roseka, je vous dis énormément merci. Bon, s'abonner massivement sur votre chaîne Johnny Jocks TV. Vous n'allez jamais de si. Je vous aime, Yamingi. Ciao.
Johnny Just TV votre chaîne na kotala to s'abonner awa massivement parce que awa ne makambe vandi yenda lisofa te bosonja bolingo la misamba misema pana lwende nyamaza masila kasomo te mwana masopa na likinja azali awa na Johnny Just TV télévision awa babi ba gag ya solo ba mission ya solo ba théâtre ya solo ba film ya solo ba télé réalité pe ya solo makambo ya bio bino bolinga botala boko retrouver ngo awa na Johnny Just TV.